Voilà. Boye malamu na manaka na biso na kombo ya racine de la sagesse africaine. Bino mo boye bitina ya racine de la sagesse africaine. To yaka na mwa masapo. Mais finalité ya masapo wana ezaka po to teyama po to tala leçon morale nini li sapo wana etalisi biso. Po ba sagesse ya bakoko ndenge tolobaka ngo ezaki na ba livre te, ezalaki na masapo. Et puis tout le monde qui peut que bison tant que bateau mikolo lelo bateau to bibengi to ba homme moderne mais to zape na posa ya sagesse ya bakoko na biso wana o bakenda ki kela cité mais bazalaki ko vivre pe malamu na kati ya société na bango banda kuna bango ba village na bango ezaki pe bien organisé na ndenge na bango. Donc sagesse wana to ko boka ngo kaka boyete il faut to recourir nango to yeba nini bakoko na biso bazalaki kosala en cas ya circonstance ya motama par exemple ya liwa. Donc moi ba mayele na bango wana il faut to yiba kango pe. Donc sagesse na bango babanda ko kabola ngo à travers ba masapo. Donc lelo to yeli bino lisusu lisapo mususu lelo to beta lisolo nini lelo to beta bongo lisolo ya bana mibale Sam na Dan na mboka moko bana moko mibale babotamaki ya liboso komone Sam ya mibale komone Dan. Sam ya abotamaki na libota ya nkumu na libota ya roi. Boyibi kaka mwana o abotamaka na libota ya roi ba encadraka ye ba zoka swena ye balakisaka ye ndenge nini ya kokoma roi dans l'avenir. Donc ye azalaki encadré, ye azalaki éduqué pour akoma roi, pour azala remplaçant ya roi. Mais na ngambu mususu taki na ndeko na biso Dan ye azalaki bongo mwana ya mobola, mwana oyo ezake finalité na ye na vie ba circonstance esika oyo abotami akozala ne pe kaka mobola. Bana baza kokola baza kopusana au fur et à mesure que ba pusana Sam mwana ya roi ba leçon baza kopesa ye pona kozala roi eza kokoba abandi pena kozwa forme ya roi abandi pe kozwa mwa ba responsabilité mike na palais royal. Kasi na ngambu okuna mususu na ngambu ya Dan aki mwana mobola tellement que abandi pe kokola akoli ba parents na ye papa na ye abandi ko tinike pe libanda kende kuluka mbongo ofandi awa pamba nini tala batu ya age na yo bazoluka mbongo bazolesa mabota yo ofandi abime papa ngana ko sele loko ni libanda bibi makakata pona ko mandie ko senga lisungi na balabala kende ko senga me biso ebungi to lia biso to fanda boyite. A chaque fois papa na ye abanda ko chema kelele ya banda pe ko bima na balabala mais so komi na moi senze mongo avani ne wana vani kaka mawa papa moko mutu ya bwanya zaye koleka wana na nzela wana mikonyo soka leki amona ka mwana mobali wana fandi wana mwana mobali ngo nani Dan mwana ya mobola fandi wana nde papa na bandi ko s'intéresser nae mwana yo komono nani yo fanda ka wapi tout ça bazo beta en fait ba beti mo masolo ndenge bazo sola papa wana mutu ya bwanya amonike mwana wana Dan pesa kina maele nda bandi ko pesa ye batoli ba conseil ndenge nini muta vivaka na vie ba conseil oyo biso to kuma ko bwaka par exemple ko lingaka mbongo kaka te mais réputation pe leki mbongo soko moni loka mute koyi lokota bongo zungisela ye n'est-ce pas. Donc mbongo na lukango na nzela ya bosembo lukango na nzela oyo ya bosolo ko yibelo ko ya mutu te pesa bakolo respect. Soko bofandi esika mukolo aye faut tika mukolo esika po bino mikongo zana makasi mikongo ebandi kolemba. Donc ba conseil wana nyonso kitoko ndeko na biso Dan azai koyoka yango pe aze ko manyola yango malembe ayoka ki conseil. Mukolo moko Dan mwana mobola kaka na bitambola na aza ko tambola ako beta tour côté ya palais royal. Sali que mukula zaye ko beta tour côté ya ndako ya nkumu mwana ya nkumu o balakisaka o bateyaka o babongisaka ye po akoma roi
ye pe azalaki kobeta mwa tu nzinga me na pene na ezaki na bagarde bato baza kotala ye tala mwana ya roi kotambola ye moko te. Mwana ya roi a constaté amoni mwana mobali wana Dan alobi mwana mobali oyo na moni te akokani na nga tuni bagarde na ye bomoni te ke mwana mobali oyo nga na ye tokokani bango mpe batabe wi iyo mwana mokonzi tomoni ke mwana mobali oyo yo na ye bokokani me seulement ye aza salite aza mwana mobola yo za mwana ya nkumu donc yo na ye eloko na kati ekosangisa bino eza te po aza mwana mobola taka ndenge aza salite abite bobengela ngai babengi Dan bikaka Dan azaki plein de bonnes manières na bizaleli malamu o tata ya bwanya atangisaka ye na se nzete. Dan apusani apesi mwana ya mokonzi mbote na botosi nyonso ndenge ezalaka. Mwana mokonzi alobi nga na yo futoke na palais na palais royal sika nga na fandaka tosolola. Bakoti na palais royal basololi mwana mokonzi aza kotuna mwana mobola vie ya babola ezalaka ndenge nini ba réalité nini oyo bango bakutana nango kolala nzala maladie bangungi donc abeteli roi makambo nyonso oyo babola bavivaka kuna na cité po ye aza mwana roi ye ayebi makambo wana te ye ayebi pasi te ye ayebi kibobola te mais ye ami lobeli ke mokolo mosusu soki tata na nga azali te ngai mutu na kozala roi alors nga pona azala roi ya malamu ebongi na yeba pe ba réalité oyo bato ya mboka na nga bakutanaka nango yoka mwana roi ndenga lobi na Dan mwana mobola alobi nga na yo tokoyoka na likambo moko eza na tina makasi lokola yo za mwana mobola oviva na bobola makasi ngai na kokoma mokonzi me nalingi nazala mokonzi oyo ayebi ba réalité ya mboka na ngai yo okotikala na palais royal yo okokoma mwana ya roi nga na kokoma mwana mobola okotikala awa okofanda awa mbala moko Dan makila panzani abi nga na kokoma mwana ya roi ngai ba makambo na bino ya palais royal na yebi te na kokoma ndenge nini bongo soki roi remarqué bakoboma nga te abi bakoboma yo te soki olandi na bokebi nyonso makambo nga na zola kisayo osala ndenge nga na lobi oyoki toli na ngai bakoboma yo te nda bandi kotangisa ete tala mwana ya roi soka lamuki atelemaka awa baya kotikeli déjeuner awa soka déjeuner asalaka eloko boye après kosala eloko wana akenda awa biloko bilamba na soka ekomisalité okodeposer yango awa bilamba ya propre okozwa yango awa pona olala okosala donc makambo nyonso ya vie ya ndako ya roi ye alakisi yango epai ya Dan bobosana te Dan azalaki mwana ya mobola Dan abotama na famille royale te Dan azalaki moto ya pasi me naki bomoto ya pasi na ye ayebaki bizaleli ya malamu les bonnes manières yango wana tozoloba ke ntango mosusu kibomoto eleki mbongo kibomoto elekaka mbongo po kibomoto ekoki kopesa mbongo le mwana ya roi avant abima akende koyekola vie ya babola azwaki mwa bilembo mike oyo elakisaki yende aza mwana roi ndakisa te bague na bango balataka na musapi na mwa babiloko misusu ya mike ya tina ya royaume ye abimaki nango tango ye aza kobima bagarde balobika mwana mobola oyo vraiment aye na ndako ya roi umeli boye azali kosola nini na mwana ya roi nzoka nde azali kobima ezalaki mwana ya roi ezalaki mwana mobola te mwana roi ake kuna epai baboti ya Dan asala lokola ye nde mwana na bango baboti ya Dan mpe ka ndenge ezalaka chaque tongo koya kolamusa ye na 6h lamuka bato ya age no balamuki yo ozosala nini awa tokolia nini yo kaka kolala lamuka kende koluka mbongo sa mwana ya roi avivaki amonaki apalpaki souffrance ya babola amonaki yango penza souffriraki makasi mikolo mosusu eloko kolia eza te balali kaka ndenge wana mikolo mosusu eloko kolia emonani kaka kwanga mbisi eza te
donc ezalaki pasi penza. Ndeko na biso Dan mwana mobola kuna esika tikalaki na ndako ya mokonzi azali ko se comporter exactement ndenge Sam alakisaki ye. Bato ya misala o batikala kuna bamonaki différence te, bayebaki te ke oyo toza ko servir eza mwana ya roi te eza mwana mobola, bamonaki que azaka ka mwana roi parce que ezaleli na ye ezalaki kaka ndenge Sam ateyaki ye, yango wana efuto yo kaka alakisaki Bexet neti ka lokola za mwana mobola tika na récupérer kolia so ba pesinga biloko na silisa sani mobimba tout ça ba excès ezalaki epana ete. Donc basali ye na ndako roi ba monaki ata différence mongote. Sam azalaki koyiba ba mbongo te kabi tika na zo mbongo na kende bombi c'est pas mongo boy po mokolo Sam akozonga c'est sûr que na kozonga na mobola. Donc alobaki makamwa te yo ya profiter quand il est temps. Non. A salaki kaka oyo mwana ya roi alakisaki bizaleli malamu, alakisaki aza digne de confiance. Moi mikolo l'équipe banda Sam abimaki libanda kuna koyekola kibobola na epa monaki yango. Roi a komi malade pe roi akufaka te, roi sali nini akufi. Roi akufi sango panza ni roi akufi. Sam ayoki kuna ke roi akufi abandi konuka ya kozonga na ndako. Kasi bato ya misala bagarde o bazaki na porte baza ko benga na ye babilongwa kuna yo za mwana roi te yo banda mukolo yaka awa mwana roi yambaki yo bobeti masolo mba moko kuma kumicha na mutuno ko za mwana roi oza mwana roi te oza mwana mobola babenga ni ye nzoka nde oyo bango baza ko benga na yende mwana ya roi ya solo mokolo bakundaka roi esaini ekoki kasi momesano mobeko elobite avant bakunda roi ebongi roi oyo akokitana na ye azala déjà intronisé bacha déjà roi ya sika ba kuzwa ya mwana na ye bakomisa roi avant bakunda roi oyo azalaki wana en place. Mais sama monique soki nga na continue kovanda libanda boye eza mabe penza funa zonga parce que nga funa zo bokonzi avant bakunda tata na ngai. Kuna bato misala na bato nyoso bakomi koyebisa Dan bongama ozo bokonzi po yonde mutu okokitana na tata na yo avant bakunda ye. Dan pe mutemeza ko beta bi ngape na za mona ya roi te mais akomi koloba yango te na kosala nini wana iya za kozelisa kaka. Sam kuna mweni penza ke ngongo eza susu ngonga ya masekite yemoka ye komi bimise pa bato mosala alobi ngai nde mwana ya roi ya solo soki lokuta botala bilembo bag na ngai yango oyo babiloko mosusu ya tina ya kati ya royaume lokola bakache banini yango na lakisi bino ngai nde mutu naza mwana ya roi ya solo bango pe baye ko remarquer que mwana ya roi oyo aza kuna na ndako mikolo nyonso tozomona aza na bag te bake kotuna ye yo ozali mwana ya roi ya solo tote. Dan lokola azalaki moto ya bosembo ayanoli bango lobi ngai nazali mwana ya roi te. Mwana ya roi ya solo eza oyo bino boza kobengana na porte. Batu bakamwe penza mikolo nyonso fanda kawa ozaka no mwana roi te abitenga naza mwana ya roi te. Mwana ya roi nde oyo Sam oyo boza kobengana na porte yende mwana ya roi. Oh, bake kozwa Sam yonde mwana roi. Esala maki ndenge nini ke ye oza mwana roi te azwa esika na yo yozwa esika na ye yabi ezaka ka ndenge toyokanaki. Sam tanga ye na ndaku bayambani na muninga na Dan. Sam aye ko remarquer ke Dan asalaki makambo nyonso kaka ndenge bango basalaki nini bayokanaki. Alakisaki excès de table te aliara wa mela na basani ndenge batu mususu bazalaka po récupérer banzala na ye. Abandaki kobomba mbongo te makambo nyonso Sam aye kokuta yango ndenge bayokanaki. Dan alakisaki kibomoto na ye. Wabi ok ngongo eza lisusu te balengeli Dan asokoli azwi biloko na ye ya kibokonzi bakomisi ye roi. Ale bake kokunda roi papa ya Sam o akufaki. Sam akomi mokonzi. Tango komi mokonzi alobi no moto na ngai oyo moninga na ngai oyo Dan nga na koyi kotika ete ye azali moto malamu penza
ye azali na kibomoto akomisi ye premier conseiller na ye to bake Dan akomaki numéro 2 na kati ya royaume pona nini ye mwana mobola kasi pona bizaleli na ye ya malamu pona kibomoto na ye Dan pe alobi boya bi ngape na ofanda pamba te akeko luka pe papa oyo pe apesaka ye ba conseil atie pe pene na ye abi yo pe za pe conseiller na ngai awa na kati ya royaume. Donc mwana ya roi ndenga bandai ko bima na balabala ayebaki ba réalité ya mboka na ye ayebaki souffrance o batu bakutana nango kolia ya pasi kolala ya pasi kelasi na pasi soko beli baso mediko na pasi lokola mwana roi ayebaki makambo wana nyonso netanga komi roi abongisi yango et puis mboka ekomaki na esengo batu ba vivaki na esengo makasi. Histoire na biso esalaka nini esilaka te esali nini esili. La chose la plus importante est logo photo kanga car ndenge nani lisapona biso ezali kibomoto ele kimbongo kibomoto efuti kibomoto esali nini efuti Dan ezaka kate po bakokana bilongi na mwana ya roi yango ya komaki conseiller ya roi non ezapo alakisaki bizaleli ya malamu tango ya komi na ndako ya mokonzi alakisi kilokoso te ndenge biso musuto olakisaka olingi omona mbongo te yoka au droit de l'œil batu bakabola mbongo te soko za wana fuba pesa okaka mbonga to yibi origine nango te olingi ozwa kaka tolingi kaka to koma na bozui mais to sala makasi te ya koma na bozui wana to ntozo ba mbongo ya facile kibomoto eleki mbongo po kibomoto na kata li sapona biso bomoni ndenge kibomoto epesi mbongo kibomoto epesi esika mungo ya lokumu na ndeko na biso Dan to biso peto za la bateau to za bizaleli malamu po ata na kati ya Bible balobi na biso que kibomoto réputation eleki mbongo. Donc to luka to za la bateau baza bato ya bosembo eloko eza ya yo soki eza ya yo te eza ya yo te toza na respect na biloko baninga tozala na respect na bakulutu tozala na respect na biloko eza ya bato nyonso biloko eza ya public. Donc tozala na bato yo toza ko pesa esika o elongobani pona réputation malamu to battre la réputation na biso soki to bateli réputation litomba ezali soki to bateli réputation moko mosu to kokoma ba conseiller roi n'est-ce pas neti awa na lisapona biso za makambuke ndeko na biso Dan akomaki conseiller roi mais biso peut-être tokozwa ba promotion na isika to salaka bakotala bi moto aza moto malamu moto ya yibaka te moto ya salaka te ya akosaka te moto mosala ba pesaka ya sala hango penza na botosi ya sala hango penza na motema malamu omona moko mosusu ba oluka moto ko matsagrad ba ya ko luka yo batu musupe bakozala bazana basalaka makasi mais bazala loboko molai mais bayibaka mais tout batali yo za moyibi bien que salaka musala makasi oza moto ya makasi penza mais oyibaka bakopesa promotion te po bamoni ke awo ozalaki na sekuna oza koyiba soki ba Mathieu grade oya kwesa compagnie. Donc kibomoto eleki mbongo to batela kibomoto na biso soki bapesi yo conseil yokaka conseil kubwaka conseil te conseil ya bakunutu bomoni ba conseil oyo papa oyo alaki moto ya bwanya azali kopesa na ndeko na biso Dan abwakaki yango te ne ba conseil wana ekomisi Dan moto monene na kati ya mboka esika oyo afandaki. Donc na kanisi soki lisapo oyo esepelisi bino bo partager yango bo s'abonner na chaîne na biso na kombo ya Coaching TV kandenge na zoloba ke so betika Coaching TV ya pamba na YouTube au mona te po ba Coaching TV musoza ya babale musoza ya ba basket donc ba coaching ya ndenge bele mais so moni Coaching TV oya masapoto betaka na ba émission na biso ndakisa ba success zone ba tremplin ba émancipation de la femme ba leadership ba émission na so lingo monango fo beta Coaching TV beti moi espace o tie prénom nanga Toussaint beti Coaching TV espace Toussaint wana nde orumona
ba émission na biso puis bo s'abonner bo partager émission puis so bo za pe na ba suggestion mususu ponde kana lo bahango mutu moko te kaka nda za mayele bonga te ya batu mususu biso ni so mutu na likabo na e donc bo partager l'émission na biso bo s'abonner na chaîne na biso et puis so ki nzambe asungi biso tokokuta na ngai na bino na ngonga ekoya donc na lobeli awa boyezaki ya bino ndeko ya bino serviteur na kombo ya Toussaint Mungidi molakisi mingi de coach Toussaint Mungidi molakisi mingi de coach donc so boza ba suggestion bo comment on a ba commentaire bobi ka ba voix ya ko atteindre biso zebele na Facebook so bokena Coaching TV groupe benga Coaching TV za groupe na biso bokoma pitana mir nanga Facebook partout ou bien na Coaching Show page na biso pe na Facebook donc bossa ba suggestion voilà quoi donc manaka na biso ekenda liboso puis voilà donc tokutana na mikolo mizali koya donc boboto na bondeko eza na kati ya mabota na bino merci na ndenge bolandi biso puis totomeli bino nyonso eza ya malamu na kati ya mokili merci et à la prochaine.